Ok, yamba. Hotel IDPC monoko. Oh, balinga kiba panza IDPC. Chers internautes, bonjour, bonsoir, bienvenue dans l'émission Navino Horizon. Comme j'ai toujours l'habitude de dire que l'émission Horizon est vraiment l'émission Moko ya peuple, c'est-à-dire l'émission un peuple congolais. Aujourd'hui, vous pouvez vous demander Marlène Malela Azawapi, na équipe Nemo Bimba ya Horizon, à se retrouver rapidement. Le bongo toza, bongo ne pose mona batebe, toza na meeting. Meeting oyo ezolinga kozala kopesama et pas ya président ya UDPS o ezali Union pour le progrès social. En tout cas, Yangwana tozali awapona ya meeting. Mesdames et messieurs, vous pouvez vous dire que pourquoi ce meeting aujourd'hui le 24 avril au Ezabongo jour auto et puis tout célébrer mon papa et ma papa Mbakufaki oyo Ezabongo na tula madianko plutôt na matonge, mais aujourd'hui ezali journée oyo ezali rappel sous jour il y a libération, il y a pas parti politique. Pourquoi beaucoup tout na bongo? Oye bi na époque oh il y a Zaïre na nous ozaki na fait na biso président Mobutu CCC ko ye azalaki bongo mutu moko ya un père ozaki mouvement moko ozaki ke na époque wana azalaki bongo ye moko azalaki kolobake parti politique msu jamais ko exercer ba activité nango. Alors tozaki au moins na époque wana azalaki un père, mais ko arrivé na moment moko ozaki incertain le 24 avril ozaki asalaki libération de la parti politique. Et puis comme UDPS ezalaki parti moko ya ba opposant le plus riche ozaki vraiment parti moko le très apte na époque wana ezalaki vraiment forte yende mutu o atikalaki na tête ya papa Etienne Tshisekedi yango wana chaque année il y a le 24 avril à célébrer. Pourquoi à célébrer chaque année? Alors le lolo la zate yango to monique le les la président au hasard actuel au hasard bongo Félix Tshisekedi au azali président UDPS yenda ako présider nini activité oyo, mais le je suis intéressé dans pourquoi parce que ezali première meeting naé depuis qu'il est devenu président de l'UDPS. Il y a eu des messieurs, les alliés meeting, c'est pour cela que vous voyez, il y a tant de monde, ma partie politique est belée et vraiment, pour se présenter, en tout cas, il mais la rotique à tout l'andana nos meetings, voilà l'activité, on a tout causé, mais quand on a vu journée oyo, et la canine pour na bango, journée oyo, vraiment, il y a colobani, merci. Voilà Yewana. Et encore le avant président. Meeting les gens de laisser s'il vous plaît. Boni Boyoko. De laisser que nous faisons. Alors on va s'approcher vers la population pour demander un peu bango pe sentiment na bango ezanini par rapport à la journée oyo pour na bango ezo le bela bango nini pour tozo mona eza célébrer. Papa. Bonjour maman. Papa te moni bino ana meeting ya UDPS c'est une journée oyo. Là to comme le 24 ya ful bino bo le le bela bino vraiment nini journée oyo. Maloba oya koloba ngana yebi yango te ye moko aza nango to ye potozo wango tanga oloba yo pe okoyo. Donc objectif ya journée oya lelo ya le 4 avril yo yebi yango te. Te akoloba nyonso oto za nango posa akolobela biso alingi ayebisa monde mobimba ou bien Congo mobimba to yeba ke toza na président o akozala o akokamba moko oyo na ndenge ya malamu. Bonjour papa. Bonjour. Papa. C'est une journée où le 4 avril, yo e rappela kaonini. Bon, pour ngai penza e rappela kangai vraiment kitoko makasi po makambo esala maka vraiment na parti politique na biso ya UDPS. En tout cas c'est pesanga makasi penza c'est pesanga makasi po tozalaka toujours en avant totikala ka simate. Si vous prenez les lots, vous s'attendre ni na président parce que les meeting na ya liboso. Yo attend que combattant, vous s'attendre ni na journée à l'élo. Pour la journée à l'élo vraiment en tout cas oyo na koza et pas na yena oyo ya koloba. Pour ngai ozala mutu ya penza pour na peuple congolais nyonso tout l'élo matin bango ezali kaka po bayoka nino bakoloba pour na journée l'élo. Yango penza ngeli makaisemso ezali nyonso pour na oyo bakoloba pour na l'élo oyo esi ekota biso na motema po to sala na kotina décembre ndenge élection kuzana. Alors
merci beaucoup. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour. Papa, le journée où il y a le 24 avril, il attend que papa le la cornine. Mokolo où il y a le 24 avril, na Zongissima, na 1990. Mobutu, président Otozagina na Zaïre, à l'Elaka, à l'obi comprenez mon émotion. Yangoana, les lots lingito les sabatu wana lisi. Bakolela tango bakoyoka mulobeli yamboka le rakolobao. Yangoana nde na tamboli pona vivre oyo nyoso akoloba na kende na yango koyebisa baye batikali na bandako. Alors, eza mukolo ya isengo, mukolo ya changement pour la République démocratique du Congo. D'accord, merci beaucoup. Okini batubaza kopé plaisir koloba, mukolo ya changement. Donc papa c'est aussi bisona le jour où quand on est le jour où il y a le 24 avril 1990 où il y a comprenez mon émotion où le baki bongo président fait président Joseph Mobutu en tout cas mesdames et messieurs tout le monde ni banda meeting ni banda. Alors le président il est déjà en route, il arrive. Alors pour ne pas beaucoup parler ceux qui veulent retrouver l'émission en tout cas donc na site na biso na chaîne biso ya YouTube na info 16 wana bongo bokomo na ba émission oyo wana na pesi mbote bongo na chef na ngai 16 mm wana garçon sérieux en tout cas merci beaucoup. Alors toza nous wana tozo yo ka meeting alors on revient bientôt parce que c'est pas encore fini, on revient bientôt, c'est pas encore fini, on va continuer en tout cas mesdames et messieurs, nous sommes encore là, merci beaucoup. Comme incontournable. Maboko pona binu moko. Et moko na moko ici kazali. Bolaki ici à solo. Et que Owana azali mwana ya grand esprit. Bazala nzela bazakoya. Mengana lingi ngai na yo toyemba deja loyembo oyo. Tangu bango bakoya toyemba bango na esengo boye to boye. Bolandaki na télévision bino nyonso. Tangu tolobi ko meeting na biso ezali mardi. Ba voisin badongolo biso balobaki ko simba te. Parce que mardi batu bakendaka misala boye to boye. Si konga na tu na bino question pour répondre nga. Est-ce que na Congo oyo misala ezalaka? Na Congo oyo misala ezalaka? Na Congo tozalaka ba coopéra boye to boye. Na Congo tozalaka koko ya mwasi azanani? Koko ya mobali azanani? Baboti bana bazaba nani? Baboti bakoko loko bazaba nani? Et c'est le gouvernement va coopérer. Et c'est nini? Qu'on soit batouroyo bazar responsable. Oh yo responsabilité, ça lui confond des pères nani? Et père nani? Le président Félix Tshisekedi. Si ko yo na lingi, yo répondre nga raboy. Yo bando sala GCO, sala raboy. Sala. Otela IDPS monoko toke Otela IDPS monoko toke yemba Otela IDPS monoko toke yemba makasi balingaki ba panza IDPS balingaki ba kaba IDPS tokolala toko kanisa Félix tokolala toko kanisa Etienne oh balingaki ba kaba IDPS satonga lingaki ateka IDPS oh tokolala toko kanisa Félix tokolala toko kanisa IDPS viva!
maboko pona biloko eyokani tokolemba te boye bakanisaki ata ya Tshisekedi akufi eke biso peuple congolais tokolemba nzoka nde biso tu tokoma ba Tshisekedi boye te akokende te tokolemba te ata bobo mietyenye tokolemba te ata bobo mietyenye tokolemba te Félix Aza tokolemba te yemba makasi bayoka tokolemba te Félix Aza wapi Rwanda Kabunde Yewana. Voilà, mesdames et messieurs, vous êtes toujours quand on a meeting, oh, il y a Saint-Thérèse, oh, ils ont pris ce macalaming, il y a un président, il y a eu des actuels présidents. Et comme on continue, on doit parler avec Bato Toé, comme on a combattant. Tout le monde dit, maman, papa, même homme de VR, il faut soutenir toujours le meeting. Alors, c'est que vraiment les Kambou et Zali, mesdames et messieurs. Alors, sans plus tarder, toujours, il y a Mbassou Moutoumoko, le pourquoi, et là, on dit, on s'attendre à la carte de meeting. Bonjour, papa. Bonjour, maman. Papa, je vais répondre en tout cas. N'appelle il y a meeting, il y a président Tshisekedi. Il y a tant que combattant vraiment. Journée à l'élo, et dans le Bélarus, et puis qu'est-ce que tu es venu faire ici? Bon, journée à l'élo, premièrement, ce qu'il faut retenir, Ezali, date commémorative par rapport à l'ouverture avec la démocratie. Le 24 avril, Ezali, date où Bissonio son Congo, tu es commémoraka. Le processus de démocratisation dans notre pays. C'est comme ça que le président Félix Tshisekedi a joué l'initiative né à Monaki à Chichaki bon lelo à tenir un meeting pour passer un message dans la jeunesse du peuple congolais et puis dans tout le peuple congolais dans l'ensemble quoi. Vous en tant que combattant et puis un peuple congolais, osa vraiment s'attendre à travers le premier meeting il y a président Tshisekedi. Bon, dans le meeting Oyo, ils allaient réarmement populaire. Donc le président Félix Tshisekedi est en train de réarmer la population pour que tout se prépare à l'élection pour frapper fort, pour arracher place à la présidence de la République. Donc c'est l'objectif de la. C'est comme ça que Félix Tshisekedi a mobilisé Bissot Bachel tout derrière lui pour que tout ça réarmer moralement pour que le 23 décembre, tout remporte l'élection. Alors les jours là on voit le président Mobutu en train de pleurer pendant son discours. Si on est typé no ban à Congo, donc on s'attendre à nini, bolingi nani alela, bolingi vraiment nani ala pourquoi na moni parce que na moni boye est belé, ba maman, ba papa pour répondre. Olobi bien oye pour na boyo ka oyo président Etienne Tshisekedi azoloba pour s'attendre de quoi au juste. Bon.
Otozali kozela na président Félix Tshisekedi ezali ka changement. Ezali changement mission oyo makasi papa memaki a komiti na suka te Nzambe azwaki molimo na ye pe à son âme mais moi nazali ko continuer mission wana. C'est comme ça que biso jeunesse otona na conscience ne tozali ko tia maboko pour komisa biso na mission wana o papa a komisa ki biso te. Mission yango ezali ko briquer présidence de la République. Toza bien déterminé, toza na posa bilo msuté za distraction. C'est comme ça que journée à lelo en tant que ba jeune toye ko soutenir ye, koyoka message na ye, koyoka projet de société na ye, nini o abombeli biso, ayebisa biso makanisi na ye, o azali ko kanisa pona ko bongisa mboka. Quand tu as parlé de faits représentant Etienne Tshisekedi, je me rappelle, dans ce rappel en 2016, à Salara discours Moko, prenez-vous en charge. Aujourd'hui, peuple Mboya Kaboyo Kakayango, Nenga Lobaki. Et puis vous êtes venu pour le président Félix Tshisekedi. Prenez-vous en charge. Est-ce que pour ça, comment vous avez compris ce message-là en tant que peuple congolais? Oui, prenez-nous en charge. Et le message au Kondo Etienne Tshisekedi ainsi que le slogan. Yango wana toto continuer quand na même ligne wana au moment que action mingi auto organisé. Yewana Fadie, Fadie, Yewana, Yewana, Yewana Fadie, Félix, Yewana, Yewana, Yewana Félix, Tshisekedi, Yewana, Yewana, Yewana Fadie, Félix, Yewana, Yewana. Félix Tshisekedi, Yewana, Yewana. Mawa, Pepe Drapeau, Sangamawa. Oh, Etienne Akeye, Etienne Akeye, Atikali Miso Akore. Qui sont téléphone? Oh, Atikali Miso Akore. Bonga. Oh, Atikali Miso Akore. Oh, Félix Ende Mokonzi. Félix Ende Mokonzi. Oh, Félix Ende Mokonzi. Oh, Félix Ende Mokonzi. Yo. Oh, yo. Oh, yo, Sangamawa. Oh, yo, Sangamawa. Etienne Akeye. Beta Makasi Félix Ende Mokonzi. Oh, Félix Ende Mokonzi. Oh, Félix Ende Mokonzi. Oh, Félix Ende. Comment apesa mbongo te akopesa polo te metokovote ye nango apesa mbongo te akopesa polo te akopesa peloso te metokovote ye na apesa diama te akopesa nyumba te metokovote ye na inapesa viva bona bino moko makasi. Il n'est pas ce vivant, le véritable parti du peuple congolais, le véritable parti du peuple congolais, le parti le mieux organisé, le parti le mieux implanté. Tokosenga président Afanda, comme ça tous à la animation Mouké. Merci monsieur le président.
UDPS viva! UDPS viva! Na combo ya secrétaire général ya parti, Oya Yambi président élu de l'UDPS. Le candidat de l'UDPS aux élections présidentielles. Il a été élu au Congrès, confirmé par vous le peuple. UDPS viva! Est-ce que vous confirmez? Maboko Nicolo! Ya solo vous allez vous confirmer Fachi. Na yamboto pasi bino programme. Sikoyo. Unis dans l'effort. Unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts. Longtemps courbés. Et pour des mots, prenons les plus belles élans. Dans la paix au peuple ardent, par les labels, nous bâtirons ce pays plus beau qu'avant, dans la paix citoyenne. Entonnez l'hymne sacré de notre solidarité, fièrement saluer. Et nous assurerons ta grandeur, 30 juin au doux soleil, et nous léguons à notre postérité. Maboko, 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 Maboko. Hymne du parti, s'il vous plaît. Hymne du parti, s'il vous plaît. Union pour la démocratie. Union pour la démocratie et les progrès sociaux. Notre parti du peuple, parti de la majorité. Union pour la démocratie et les progrès sociaux. Notre parti du peuple, parti de la majorité, UDPS, UDPS vaincra debout, combattant de l'UDPS, luttons pour la démocratie, la liberté de pouvoir, qui sont l'émanation du peuple debout, combattant de l'UDPS, luttons pour la démocratie, la liberté de pouvoir. UDPS vaincra tes nos bons. UDPS, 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 UDPS vaincra. Maboko Makasi. F comme frère, A comme ami, T comme tonton, S comme sérieux, H comme humble, I comme incontournable. Maboko Makasi, Maboko Makasi, Maboko Makasi. Tuyebiseka bango, kebiliaki bango. Eke awa turo yo bamata bakita puna bango abua. Balingaki bateka Kongo, alingaki ateka Mboke, tokolala tokokanisa wa Mulumba, tokolala tokokanisa. Nkoi oyo tozalaka na ye atika biso me yo mpe oye ozali nkoi yango wana tozopesa yo maloba na nkombo bana kini mpo te oyebisa bango maye oyo
Memili Bango. Monsieur le Président, à travers la modération. UDPS viva! UDPS viva! Et Sengeli Boyoka, l'élu de l'UDPS. Et Sengeli Boyoka, le candidat de l'UDPS aux élections présidentielles. Et Sengeli Boyoka, Fachi, Nyatiolobinini, F Zalinini, F comme frère. F comme frère. A comme ami. T comme tonton. S comme sérieux. H comme humble. I comme incontournable. Le président que vous confirmez aujourd'hui candidat au présidentiel. Le candidat du peuple. Le candidat du peuple. Le candidat du peuple. Le candidat du peuple. Maboko Makasi pour le candidat du peuple. Maboko Makasi, Maboko Makasi. Nous sommes maintenant à la fin de cette émission. Oui, comme nous avons un meeting pour la CNDR, qui est présidé par le président actuel, il y a UDPS, Union pour le progrès social et de la... Voilà, chers internautes, tout le monde a un meeting, la mission pour la qui tout le monde peut faire comme on est dans un meeting pour présidé par le président actuel de l'UDPS, Félix Tshisekedi. En tout cas, tout le monde peut être plus de journalistes dans la mine, il y a des choses dans le quartier. Nous avons un capot à cause de juste des bagages, autopée à la bino, bana ya mboka, opposali, bana bomo na makam, alors je pense que vous avez vraiment regardé, vous avez vraiment écouté les soucis du président. En tout cas, nous avons des égalité. Alors que comme il y a ce cas, donc jamais pour les natika, parce que ça n'a pas de émission. Moi, on a merci beaucoup. L'équipe technique en tout cas, merci. Ciao.